Bienvenue chers internautes, les amoureux de Florissinga officiel à la une toujours de l'actualité. Nous sommes là devant vos postes téléviseurs, laptop ou par les téléphones où vous avez eu cette occasion de nous suivre. Un grand merci à vous, à nos abonnés, vous qui nous faites toujours confiance d'être là devant vos postes téléviseurs. Nous sommes là ensemble dans ces numéros avec Jessie Bakoulou derrière la caméra, le nouveau marié, et moi, votre humble servante, Bénie Dormamba, la cadette de l'X de la presse congolaise. Ensemble avec vous, Toko Seka, Toko Sepela, mon collègue, Pamba Teto Yambi, Baye, Oba Ibi Kosekisa, Baye, Oba Magnola, Rabusso, vraiment, Poto Seka, Nandenga, bien. Un grand merci à toi, mon boss, Flori Senga, le boss du moment, le boss sympa. Nous sommes là avec Tintin et Mbinzo, Obaza, Lelo, Bapayana, Bisso, Toyambi, vraiment, on est en carte à Platon, Bisso. Quant à moi, déjà, je commence à opérer ça, Bangombo, t'es dans Banami, Tintin. Tintin, bonjour. Bonjour, maman, la cadette. Vraiment, Boni. Oui, santé nyonso yango yo, attendant bouteille na tiki na ndaku, donc, nga nyonso nga ye yo, bato, bajote la maille. Ouais, nga ye yo, vraiment. Les kimbins au boni vraiment kimi à maman ou les gars sardines. Oh, eh, oh, on a coûté à la paix en un appel. On a compagnie mon boy basel en avant. Ouais, maintenant on le va comboté. Kimia Benza ou les gars sardines. En tout cas, vraiment, c'est intéressant. Kimia Koleka Sardine, chers abonnés, un grand merci à toi et mon vieil Victor dans Danemark. Tout ça dans Tintin Mbinzo. C'est quand bien pour la vie que tu as eu ma casse. Mais, molo molo, il y a encore quelques questions avant. Tu as eu ce que tu as eu. Tu as eu ce que tu as eu. Tu as eu artiste que tu reconnu dans Katambo Kanabiso. Tu as eu vraiment l'occasion de. Il y a qu'on faire découvrir le public au Bino Bozali. Mais, par cas contraire, n'engue bo bimela ki, n'engue bo komi lelo, na moni best, eza maka, c'est dit à quoi? Bon, eza besté, eza tozaka toujours na kata ring, tozo bunda. Batu ba ebi déjà que Tintin Mbinzo, donc,
na ebike moi baisse et koki kozala peut-être na babisika oyo to bandai ko leka ba to bandai ko mona biso na na minute oyo place to bandai ko leka lo kwa tozo leka te yangonde ba to mona moi baisse mais baisse ezate po tozo leka na ba chaîne belé vraiment ba image ezo leka ba auto sala sala vraiment tozaka toujours na mitwa bato. Oui, cause la mitoa batou bien sûr que oui. Mais nous avons un programme moro boy et bien que photo landa bango air boy jour boy na place wana. Lelo exact et yebite bukabona ou soit vos bébana ou soit il y a quelque chose qui se cache derrière là. To yeba ezanini pour toi qui binonyo na bi wan choa. Na bi wan cho so tete na binzo ba leki to mon na bi wan cho ki to rote. Mais lelo to zo zanga bino. Pourquoi? Ezanini. Ouais. Bazozanga biso to bazozanga biso te biwan show eza esika o ebimisi biso biwan show eza vraiment ndako tentena mbinzo bawuti petit lelo na biwan show tozali première émission ya année o première émission ya année o 2021 bayamba kingai na gaga mbinzo kutazala kite mais bayamba ngai monike biso toza déjà ba grand te former déjà ba génération en génération te koki kozalaka toujours place morote ezo singa photo ça pe ba fort na biso moko privé ozo mona bi one show ezalaki sika we sangisa ki biso petit lelo e sangisa biso bi one show mutalongwa rate na bi one net toza na émission ala mutalongwa rate eza émission ya pour la mutu nyonso. Donc il est là à ta place dans Zali, sur la Monique était dans la inspiration dans ngaye singi ke na ke na biwan président za biso de fembula mata dia za père na biso autika espace na lolenge nyonso ozomona eza fier lelo yo ba comédien ba koma préféré ko zaka dio. Donc il sotali dio ana oya tina ba musicien ko molanda mato ko mola ben père ba ye lisusu dio kaka. Donc dio ya tentena mbinzo eza penza dio moko tsengu kudi bende. Donc e uta musika dio compliqué on eza le rôle kike dinandika. Donc mbinzo pona yo dio na bino o batu ba côté la bino ki fiti te ke bakabola bino ou so entre bino bo zwana en compression te ke selenga ke bakabwana to yo kaka ke ba wela ki mbongo yango bakabwana po mbongo ka mte bo mabiso na mboka na biso et comme la bino te loko. Bon vraiment na yebi na biloko ngwe ko mana ngwe pene pene na batu mais ndeti na ngamu na biso pena ya tente na mbinzo. Nous avons fait un horoscope et nous avons fait un peu de temps pour nous faire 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 un devant le président de la Tente Nambinzo, nous avons fait un peu de temps pour nous faire un peu de temps pour nous faire un peu de temps pour nous faire un peu de temps. Donc nous avons fait un peu de temps pour nous faire un peu de temps pour nous faire un peu. Pour te contredire. En tout cas, merci beaucoup, Mbinzo et Tintin. C'est vraiment l'ambiance de cette émission, chers internautes, nos abonnés. Toza Awana Tintin Mbinzo. Zoba Vix, c'est à moi, Pembe, net, font la moi émission, n'a guillot au Moroboy. Bien, Tintin, beaucoup, balancez les sur le Moroboy. Et font l'émission, va y bapenda, que Bino ne boit à plateau. Binjo mayebo. Tente kisani la peti nanga mabundi lo kola maboko akupe. Atala yemoko munoku solanda kwa mabata nyama. Eh ata kufinga nga munoko solanda kwa mabata. Eh. Luketu lo kola mupi kwa ndembi. Tala kizengi oyo. Ata kubenga nga kizengi yo za mayele. Eh nalevi yo na mayele ko. Tala kizengi oyo mukolo mususo yo kisanga soni liboswa papa colonel Duki. Na sala nini? Mutema mama colonel. Eh atuningo sala nini yo za mabe. Luba ya ya. Ata kuloba nanga na luba. Eh. Yo muta mayele. Sokuza mayele yebisangai keba na kukota makala likolo na yo na français keba na kukota makala likolo na yo na français na français kaka keba na kukota makala likolo na yo mais oui ah binto ubiki po yebitentalo bare na badifi friki dikiliki na zalaga na badifi friki dikiliki mama binto yo yo muyibina lubana badifi friki dikiliki badifi kiliki.
te. La luba kananga yango, mbinzo ba yango. Ebongo lobi yango tendengi. Na minicho ikimi, bongo yomuko. Ebongo kanisi mutuna oyo nga na tuni yono kokolo bango te. Ezala kako. A partir alelo. Partout oyo yoku kende. Soki batuni yo. Keba na kukota makala likolo na yo. Keba na kukota makala likolo na yo. Na français. Ulubandeli. Uluba boye. Uluba boye. Attention, sinon je dois entrer les braises en haut de toi. Uzalukuta mame. Alubine zalukuta monyango. Yope mutamayele na tuna mutuna. Tuna mutuna na zawa. Yebisa biso. Kichelali libanda na français. Otuni ndenge nini? O wuchi fetch. To wuchi matanga. Bon. Oyego kuta kichi na bino mokubo elali libanda. Dale sika na kangiyo. Na français kubenga uni. Kaka kichi ndeti kicho to vandeli. Elali libanda. Na français to na anglais. Na français. Obiki kaka pona français mukolo batuna kaka na école na zalaka meto ajenu na biro. Ebongo yomoko. Kichi o elali libanda. Na français. Meluba. Kubenga ngo security matina. Mami. Zoba zoba mabundi lokolo mabuo kwa kupe. Kala za kubenga ngo zoba yomuta mayele longola tabana me okomise na juin. Mami. Tente kisanula. Binzo mayebo. Yaya tunanga nini? Nini? Mama nangaye uza kutuna. Tunanga nini yaya? Nini yaya? Dernier événement. Mama za kutokisa madesu na lupangu. Mama za kutokisa madesu. Kaka nengi mama bane kutokisa madesu. Abimi na kwe ake ni kusomba ba episi po ya alama made. Madesu. Kiade. Mwana mungu za lakini ya mukia na lupangu. Tangwa mwani mama bimi. Lukula madesu pesi milembi laki nango. Ayeka kainde hide. Ajwe ya spungula kumfinu kwa mali ya nchunga madesu te. Afunguri. Lupa seksi karamba ya za ulanda. Kaka nenga fungula kumfinu kwa zi kopo. Nakata nchunga madesu we. Mwana kenji mai wana zi madesu na madesu. Banda kulia madeso kutokisa. Aza kubukuta. Banda kulia madeso kutokisa. Aza kunia kuta. Banda kuifea madeso kutokisa. Telima ileka ki minge zanga ba epizi. Minita kutange fea madeso nengi kotaki na ndoto mwana. Mwana lembakate. Azambuki. Mama uti kusoma ba epizi tangwa yeye ukuta mwana kangami. Magwa. Ani ingisa mwana boi mwana za kubujete. Magwa. Kumbanga wani selaki mama batomuri mwana nupitari ye. Tangu bakomi na upitari. Baminga ngawo batalaki wana. Batari etaya mwana nenga zalaki. Kubanga moko e moneki mutari boso abeleli siko munga ngamsusa mwasi wazalaki mupanzi wazalaki mupanzi madame kingandi madame ingangni ameni mwa le tensiometre ou le côté de moi ou le côté de moi baki ba zui tensiometre na mabwo komunga nge uzwazwaki tensiometre zui banda tensiometre na lubwo komwane azui ba ikuti ya tensiometre na metoye wana munganga wana munganga amfuku matota tangwa zui ba ikuti ya tensiometre tena metoye selaki frokseleri azui siko pompe ya tensiometre po banda ku fina ndingi ba fina nakata la tension soko imataki na likolo makala to ikitaki na se kote le destin amfukuma yaya munga nga fini mupepa tension meze riboso fioko atika kate atiki afini ya mibale fioko atika kate atiki tango munga nga fini kaka mupepa tension meze ya misato fioko kutika ta kutika ba yoko libuma mwane reponde loko le telefone tika kuluba attention attention votre haricot que vous avez mangé n'est pas correct n'est pas correct veuillez recharger les épices Mbinzo mayebo. Tete kisanula. Ya, tunanga nini? Na tunagi yoku tukala. Ya, tambula na mukirio mwona maka. Makambu. Kaka ndengi bibre lubi na biso na basi conference konton. Bibre lubi na basi conference. Amame. Kaka ndengi bibre lubi na basi conference konton. Conference. Na basi constant. Na luba kananga yango. Na luba ya tuta kulanda yo. Ya, tambula na mukirio mwona makambu. Bon. Mama kufeli mwana. Alobia kulia timu kule bembe bako kunda. Tena makambu. Mwana kufa jedi. Mama ndenga banayi kulela mwana na ina decision. Alubi ye ava alia tiba kukunda mwana. Na jedi wana mama jedi ya kanginzala. Akanginzala. Vandredi ya kanginzala. Akanginzala. Kimansi mama kanginzala. Mama nangali. Mama kanisa ye bembe kibima swati mardito mekredi ba yoga ba pusiti samedi za kuya. Mama tari ya kangi deja nzala ya 3 jours. 4e jour ya sinye. 5e jour ya sinye. 6e jour banyama
mali bumba lubi lelu soko liete biso tuzuli ayo. Enjami. Mama komi ulela mungongwe kawuki. Dana makamu. Mama chakulela. Eh. Abu waka misu nalibanda mona manioko na safu. Eh. Mama tari ndengi manioko isakuleka na boi soke lobi ya tika nguwa uya kukufa nanja. Nanjala. Mama benga manioko na safu na strategi. Ndengi ni nitente kisanula. Ya mama lela na koma mwana kufaki. Eh. Teri mama mwana kufaki lukula komuneza lagi nadeji. Mama nangaya. Mama tangwa moni kaka manioko wabani ulela na koma mweji. Eh. Nadeji. Nadeji sana kisoka moni manioko isakuleka na kubenga manioko Yaka. Muta manioko wa yaka te. Aye. Mama bengi na strategi. Akomi kusoma nasra. Na strategi. Nadeji sana kisoka moni abengi manioko kuboye. Bon. Ukumoni akutuna bapri hawa ko. Combien? Ba yepse koteo 300 koteo 500 we bufuka 1000 francs. Eh. Mama tanga yugi mwa kubufuka mama lemi. Mama tanso imati e. Nadeji. Naleza bane uringa mingi manio kwa kubufuka ya demiri na chase. Wow. Wana tufuwa na kinaba mama kolonel. Hey. Ya kaka na intu sala kibongu. Hey. Na mama za kusoma na strategi. Na strategi. Apesi mbongo na strategi. Muta manio kwa kenda kate. Akei. Okay. Bande kwa mama tangu wa bandi kulia sikolo na strategi. Na ndengi nini ya ya. Bon. Mama bani ulele na koma muwei. Koma muwei. Naleza zalaki. Naleza zalaki. Soka somi manio kuboyo kumona katili nio kunda. En tout cas, je vous avais dit, moi, ça va Vix Bembeni. Tonton Victor, ça Vix. Vix, on attend, on donne ni à l'oli. Yo, maman, babi, ma ouais. En tout cas, vrai. Ma ouais, Dani, ma ouais. Dani, na souhaite de gros bisous à toi. T'étais un bisou, vraiment. En tout cas, félicitations. Moi, Kabino, pardon. Ouais, ouais, bah, faut gâter. Tout ça, bon, écolo. Na ligne, difficulté par rapport à. Il y a ma comme bino obo sala ya comédie na bino obo za ba difficulté nini ba difficulté na musala nyon so ezanga kate zanga kate donc e pa na biso pe moyezanga exactement donc to za vraiment ba difficulté makasi na ba membre soutien ba to ba soutenir ba tunde kaka toujours ya ontole la tongo midi pourquoi le quoi ba Serge Kalambai ba Levita Mumbanda ba Yves Cristiano na Katala ba basé belé donc tout ça vraiment na pour ça soutien à bino pour soutenir biso na ba, ba matériel na ba finance na ba conseil na marambo belé vraiment et ça bien donc biso tout ça wana tout ça toujours na art auto hip ça batou tout ça na musala musala pour la tanzoto ezande ba o botala biso fobo let yango nzoto na mwa ba matériel lelo o tentena mbinzo pe soki bazu ba materiel na bango moko pona kosala ba makamu na bango pe eza bien mama omonde toza boye to soki kana lisolote to kosa pe pièce ate 10 épisodes 30 épisodes mais tota oda to sali eza deje belé mais bénéfice tozo zwa penza ya malungate donc to lingi vraiment o etikali auto banda robaki sa au jour et ça peut tomber sous naba effort ya bino bateau botala rabiso pour soutenir biso donc un peu ça vraiment binzo et robaki César vraiment et robaki sa et ça car que nos candidats et conseil qui sa et ça ma casse femme batiwaneza moussala tobilaga et tatan zambé
namwana na efu mukimbangu batika ki ana mukilia sepo na biso lo poso moyindo donc ndenge bakabola mutu na mutu na musana ekote kuna babwa ki menizie ponza mbe asalaki bapate belo asalaka batwa jamba la ina bapate ba metenyoso tude bapate ba menizieria kupenda pate boy kuna menizie bendi pate msua boy boy maçon abendi pate msua boy boy mécanicien abenda pe pate kote na biso babwa ki ba comédien ba humoriste tentena mbinzo donc ya kolo bezaka ke non ba prêtre nyonso topé batu nyonso oyoyo bo sepelaka na batu aboyé hein batu bo sepelaka na batu mo bazali ko la boyé né batu mi balé tentena minzo bazali donc batu bo sepelaka na ko soutenir ba comédien topé batu oyo bo za na force ya ko produire ba artiste comédien na bino ko la tentena minzo babanga donc pour le moment on a posé ba producteur héros ya monique no force ezali balobi donc ya ko banga to ya ko lobelezate tous les gens ma festival tous ces cas je crois que bobayo bolanda qui déjà topé non bolandi te bolanda tous les gens ma festival la minene aura ma festival tous ces cas boye bi ba bien sarba jamel banane ba boye bayaka donc on a bisopé to tiko betango ba kala trote ya affrontement qui non les gars qui bo mona ipé tenter na mbindo donc force ya ba production ya ba spectacle les alli. Donc toujours il aura bino pour fondre la biseau par porte pour la biseau par porte c'est déjà au fond. En tout cas merci vraiment Bandeko Balandi. Je vois que y a Landry Mbila au lundi mon vient à casa Bruxelles père de jumeaux. Y a Guico qui est à Bruxelles aussi. Au lundi Tintin Mbinzo bah bon cœur car on est au fond là. Bah pour ça bah sponsor bah pour ça soutenance bino pour soutenir bango na makambo bazan ango pour ça. Ce sont de vrais artistes je vous dis bon mon qui les lingande qu'on découvre été mon qui les lingande qu'on critiquer, qu'on humilier, qu'on diminuer. Là, vraiment, ça ne tombe pas bien. L'artiste est bango yoyo. Bah ça, on a commis qui dit ça. Yoka li solo ni yo betana bango. Bobo bongi ça. Bah le moment bah difficulté, miki miki bah ça nango. En tout cas, penser lors de l'ingina yeba. Bobo bengi bah tu vas pas yeba. Binomi bah le bolala le kabola. Muka maman bah beaucoup bah comédien. Tout dieu na binomi bah na déjà quelque part. Dans tout ici musica vraiment donc. Naebi ke un jour to oyeza emission ya liboso to pe ya sukate to salara li sube emission to benga yo naebi ke po chaîne na biso oyeza vraiment ko tala matel matro marabo eza vraiment bien meilleur répondre question maman bienté binomi balé bo lalaka bo lamuki maman bo koimba comédien to bo bo e bo kutana ndenge nini to uchi musika to uchi musika na nzambe ya bomoi donc tenter na mbinzo bazane nzambe na lobia salaki ba patu ya salaki ba metier ba patu na ba patu donc ngana ye to zalo ndika na kikedi donc nzamba ye baki deja ke no ti ya salaki ndika kote nango asalaki piki kedi kote nango mais na suka lo le zaki mabong sanza mbaye baka ke no ndika na kikedi ba kozala ba kamara ba kamaradi donc to za ponduna made to za li bana fufu kwanga na loso donc to za nyo so wana koza nyonso wana na ebike bo affronter makamba minene o bo sur le bernet ya nini ya to seka lakin to seka festival to seka no dimension na bo koma ina ngo deja bakuto ba découvrir bino bo ba monter le losu bo le la batu ezaka nini sali bino bon parce que bon mata ki tente na mbinzo ah mta ko la mapapa banda mbo ko manda ko bon succès ya ka na ngo li boso nyonso e bakisa biso li susu na ba dimension donc eza ba festival moko ya munene ya katsa mboka na biso tala mama na oyo ngai na gagna na toseka webi kombe de comédie baza na Congo oyo bazela ka ba participer na événement là non bazwa grâce wana te mais biso na goya na biso tukute nango donc eza ba opportunité mo bwe ba ratarate o ba wela na onte tombe susu bozui donc les alaki ba événement moko o biso to tsaki na premièrement to joango na nu pe o itikali po mambo ezali batu o ba duta ka to msuso atente na mbinzo pe na angola ba osa ple mama ak mutu o ako biso ndeza bwe mutali boso o ako linga vraiment a soutenir biso spectacle pe na Luanda o za bénéficiaire donc o perdre te atana Paris, donc, atana Canada, atana Amérique. Partout au degré ya bantu partout au baye sa biso boko ya mu colonie ni boko ya mu colonie. Donc nyo so wana to singa raga ba sutete to msusu ya ba matolo ba mutaka beloka mwambongo po oza te sutete za ba fasu bele to msu ba spectacle mo boye
tu comment l'on appelle na bamboka tu qui peut ba province osomon na partout open na osa na poste ya kuinviter Tintin Binzo Bandundu Congo Central Bané Congo donc biso yo Bané Congo bande konabino pour soutenir biso tu as vraiment la poste à soutenir ya ba spectacle ta imaginez vous les soldats debout Congola maniang lelo autant sous spectacle na louose y a combien de personnes au bakoya. Combien de personnes Vous êtes là pour nous. En tout cas, vraiment. Et nous aidons. En tout cas, vraiment, chers internautes, lentement, sûrement, nous avançons déjà pour chuter dans notre mission. En tout cas, vraiment, tous ont assumé mon kin dans mon bord, dans bango. Tous ces cas pour déjà tout le monde qui est déjà presque à la fin de l'émission. Dit Tintin Binzo. Yaya. Yaya. Mounianga ke kusala teste na maison mère. Yo kama solo. Kukoma mounianga kumikuna. Eh. Wera lubina ye uyemba nzembo ni? Nini? Yaya ndengi tufuandagi wana. Eh. Tutala mounianga machina podium. Luba yaya. Alubi ye kusala teste na imi national. Eh. Aguyemba nguvre mana terme ya bania. Ya banianga. Bande kosela tuch premier fonsoka nde banianga pebazana debu kongole na bango. Yaya. Toyoka mounianga bande. Yoga munianga nenga yemba. Ayaya debu kongole. Ah, ini parlechon, ini dale fore pour l'indépendance. O peuple da, oh, vale la paix. Nous bâtirons un bon pays toujours plus beau. Ayaya, kumanianga. Oda beni, ayaya Congo. Eh, odezaye. Aïe Congo, ah, Akenda, nous peuplerons ton son et nous assirerons 30 30 juin au doux soleil, 30 juin du 30 juin, jour sacré soit les témoins, jour sacré des limotés, c'est ma liberté. Et nous léguons à notre postérité, Kumanianga. Yaya! Yaya! Balouba pe balubi bangu pe ba meka kuyemba ngo na chilu. Na chiluba! Yoka balouba ndenge bazo yemba debu kongole. Yoka balouba pe ndenge ba yembi debu kongole. Debu mwalubimpa. Ini mwaluna yewe twa bumukanje mwalubimpa. Et moi le bimpa, oui toi beau. Et moi le naï, oui toi beau. Chintek, chintekelaga, oui toi beau. Enfin, chimpeton, oui toi beau. Mon yann, mon goulou bagayan, oui toi beau. Yaya, yaya. Nakenanda, oui à moutou, à l'obaran film à Mirador. Bon, ne coco, manakomikuna, eh? Natala moana naïambingai. Tigre goulouba, nakoulouba. Mais l'oba n'a pas de tout naïon, ouyamba moana naïambingai, eh? Moana kemu. Panzi. Bon. Aolo baliswe logute. Eh. Bande kunde mwana banegulu baliswe logute mwana chika likimia. Imemi. Kelike minutes alenza ya bimi. Eh. Natuni ya alenza ya. Eh. Me mwana noku banda ya mbinga yi aolo balisute. Atala ngakabo yepona. Ninyo. Alenza ya kei alandeli mwana na yebien. Eh. Alandeli vrema mwana yomo kuyibi mwana ya mwa muke ya mwa azia wita. Bon. Ndenga zalagi wana deja ami baby lagi na ina kupe. Hey. Na yuka alenza ya repondre ngalo wana firma niziria. Ndengi nini yaya? Mebakolo balo baso moni mwana chikali kimya seka sumbiawa. Hey, meme, kajifala yezu za mikolo. Yaya, tambula na mukirio mwona maka. Makambo. Uemo. Uyebi rebo. Hey. Rebo hape jambo? Amote. Bien, bien, Zouzou. Ouais, Barubi.
Na micho mama wibi tuza na confinement. Bon. Ba lobi tuza toujours ka na palin, tuzo le la ka toujours makambo fungwama. Ba école tuzo sepela makasi ndenga ba bi chike zo zonga nzamba zo lokumu. Bana ba zonga chike po jende ezala bien ba mariage zonga. Donc toi vraiment na posa ya batu nyonso toujours ka na makambo tout. Toute activité toujours ka. À part activité qu'on a évité ce qui n'est pas, mais activité n'yon soso ou bengi biso tukuya tu profiter tu peux s'appeler numéro na biso na baye n'yon so ou batali biso na émission na yo mama numéro na biso eza plus 243 89 95 23 001, plus 243 89 95 23 001. On a vraiment ce bengi aux Tintin, donc il invite le quoi Pembinza Zana à opé sa pèse numéro Moussou, donc il t'a vraiment la posa ya batunion so. Ozana fête sinon ya mariage, ozana poto, olingi animation en haut et les capa Tintin Ambinzo, numéro ya moana, soki bengi biso, toko solo la normal, qui toko matche le kabien, toko zana fête, toko za partout, oyo ko senga, to sa moussala. Ok, merci Tintin Mbinzo, vraiment. Mbinzo, ben on zongé là, on peut s'en au numéro, non, on a pas fait nion, c'est pas ça. Vraiment, numéro. Eh, numéro, on a sa patte, on a l'attaque à 44. Némo, on a une enquête. On a un téléphone. Pour la maman Myriam Koïde. Vraiment, pour la maman Myriam Koïde, ou je maman, balobi faut t'aller à la mission, mingi mingi. Donc, n'est-ce pas que vous avez un biso, ou que vous avez un biso vraiment sous mingi. Maman Myriam. Maman Myriam Koïde, ou je m'aime ma papa dédié. Mote na yo, mote na maman, mote na ban abiso. Donc, qui m'a dit, battez la bino, le rôle à peine de mon abiso. Minemo. Vraiment, pour la gobin abiso, topé pour la gobin en aïe, na wa na ba WhatsApp, na ba n'engenio, se togo ben anela. Car on n'est pas mouning en de Goualobaki, plus 243 89 96 70 986. Ok, Tintin Mbinzo, vraiment chers abonnés, nous sommes presque déjà à la fin de cette émission. Un grand merci à toi, mon boss Flori Singa, à mon vieil Landry Mbi, la paire de jumeaux, Nakata Bruxelles, Yagi Koke, sans oublier mon vieil Victor, Daniel Marc, Igonduli, Dani, la Suède. Des gros bisous à toi, Tis, à ta masque des courtes jambes, Chim Damouamba, la serre qui est béni à suivre derrière. Et sans oublier Louatama comme moi si nous avons pétonné la rawana. Ah, t'entends un bisou pour balancer, bisou quand le moins comme bisou un bino. Comme ça vous dédie, vous pouvez vous passer la dédicace dans bas un bino. Tu sais rien, tu sais un bino niensa. Tu nimba, bisou nimba gâté, bisou tu nimba gâté. Bisou tu nimba gâté, tu sais bas combattant. Tu sais bas dernier guerrier, vous savez n'attendez tinga boy na bundi bas bitumba trop na vie n'angai. Luba yaya, na bundi belé bitumba ukolo n'anga ban na bandar mukie na ban ukolo ti lelo. Na bunda voir même na maître quartier oyo buzo kuyoka lelo bazo kubenga champion du Congo nani wana na bete idingwe oyo matete buyoka quartier oyo buyoka idingwe na bete 20 fois na ndoto he idingwe moto na ngelingeli na bete idingwe 20 fois na ndoto mesoka bimibo ina kokima pona kubanga makamba mbinjo yaya tuna nini yaya na tuna giyo kala yaya ilo unazala ngonde na sabo ina sokokolo bate potentiel so mateloko la dollars zana to fixité. Ukende gombe tonango, makala tonango, bumbu tonango. Mami. Mbinzo. Tente kisanula. Nazana problemi très sérieux nengu moni ngayi boy na nzotu na ngayi. Meloba yango yaya muteme kisanula. Yaya ba upitari mususu tangu zuke nukusali sa examen fogu za leveye. Upitari woku kote na biso bazu wakanga batu na malaria. Ato zana miomi malaria. Ato zana pandisiti malaria. Ato zo swana yoli bumu baungaga malaria. Bajeni moku babela agi bakeibo ibapesi bangu milangi balubina bangu bakeni po bayana ba examen na bangu bon baluka vraiment mwamba oye kokana na kulera sel batia
mwamba na mulangi na hospitali. Wow. Ya ya kukoma mwambe komi na hospitali ndei tuzolo baboi bakangi mwamba na malangi ya 3 plus. Toyebike plus e uchi na machine. Eh. Sokipe uchi na nguba ngana yo. Tuyebite. Ya una vifo kuzala prida. Tente fo kuzala kamayele. Meme nga yi dernieri ma sante yi deranje. Oh. Na ken hospitali boi na kende kusase bezame. Na sasi examen hôpital na kende kuzoba résultat. Tu n'as pas malade ni bakanginga. Malade ni yaya. Bazinga na diminution maya misu. Baye kukanga na askari si yoko bakititi na genu. Luba mama coronel ya zawana na papa. Ba kombinga ordonnance fona landa kiria nefu kwanga mungu ele na dendo. Yaya wana balukeri yo potari bumu. Oh. Nefu ya kwanga mungu ele. Meme nga na kama kwa makambu. Yaya na yibisi yo tambula na mukirio mona makambu. Eh. Merci na batunya so bulandi biso. Tu bomberi bino babonis, babonya si tikari tu bomberi bino. Tu sais bino. Soki tu uringu ibake biso pe tu ringi tu ibake uzaya biso. Benga biso na numero ana o ka tu pesa ki 89 95 23 001. Soko bengi biso o kozwa biso. Tu profite pe moi ba dédicace hein. La cadette. Dédicace na nga liboso na pesa yango bongwe pa ya mama Miriam Koidedewish. Dedewish. Na pesi lisusu mbote na ngai epa ya mama Mimi. Epa ya mama Mimi. Na pesi mbote na ngai lisusu epa ya boss ya boulangerie. Amen. Na pesi susu mbote epa ya mama colonel na papa colonel Duki. Respect. Barbi. Na barwa munene we simbi elenge sabana luanda bana makala nyoso bumbu selemba ubalobi retrouval chez mama colonel na avenue landu bakongo en face tozana bakongo na coin na retrouval biso nyoso balobi utia ngola poto wapi soko ye makala luka chez mama colonel. Mais tente tout n'a nini. Nini ya ya. Oye bi ke non avant yé koma se mama colonel. Ah. A l'époque yé belé ba yé ba kongo na kombo yé se mama jo. Ah ah. Mais n'zang metan ma yé koupe ta karti na yé papa. Ah. Na musala kuna pete pe ya colonel matakate. Eh mati. Bar pe pete ya colonel matakate. Eh mati. Ya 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 ya. Oye bi pete ya papa yangu yé mémi yé lenge se union tu pui kote. Uzane raison ya ya. Oye salé pete ma pambori yé. Merci susu na se doa. C'est doigt, merci patron, c'est doigt. Je vous prends en congé jusqu'au nouveau numéro, chers internautes, et sans oublier JKL. Au commentaire, mingi mon komelanga, te komelanga la numéro nangawana. J'ai besoin de toi, ton signe, n'ingaka, pour commentaire. En tout cas, merci pour tes encouragements. Yone pena abonné fidèle, Nabiso, un grand merci à vous. On se retrouve au prochain numéro, moi avec vous, Edgesi Bakolo. Au revoir.